ingeta peuple congolais te wisaka bino soki toyaka liboso na bino soki ya koloba ezali ntina toyaka koloba na bino donc soki bomoni biso toye liboso na bino toyebi bakundela bino ntina ngai naye liboso na bino na telemi liboso na bino mpona ya koloba ezali ngai nali combattant résistant kila me membre ya Congo sika donc naye koloba mpona kosala bino appel mpe mbela mpona makambo tona deux dates ya date ya le 22 na ya le 28 donc date ya le 22 ezali kaka après demain donc samedi oyo ekozala na Liège na chaussée de Tongre 4000 Liège zeli pour la conférence ya Master Faïlou yem tanga sa la conférence awa na poto tous toboyi parce que tous monde ke ba politicien wana balingi Congo to balingi biso te bazo même toujours na même système de jeu même jeu ya relève so pongi pour bomba ni abo ki pas continuer ko bo biso ko bo bomba so ko vele bomba biso ko occuper bomba so tala le budanga na eza occuper presque 130 jours ngokoka mutazo batem mutazo mobiliser bato azalité yango so to bay to boy élection to soutenir bango to soutenir mbe para 2006 acceptable inacceptable to soutenir ya Tchétchène en 2011 pour ngeba bébé to soutenir Martin Fayulu en 2018 et comment qui vérité des urnes alors on va vérité des urnes na mnongone ebunga et comment que sur l'élection en 2023 alors que l'élection na monto ibe élection est-ce que va gagner est-ce que va proclamer to le but notre compagnie des jeunes bango yango so peut comment to soutenir une décision to za déterminer comment c'est le but to lingi les sous ma élection na Congo te oh to zo ma élection na Congo donc aza complice na bokipa na soi-disant communauté internationale ba bengaka pour ba même sur la BG ba élection pour la matière ba bato ba malingi peuple se fera continuer ko conférence de boyi yo to so ben sabino boya de venir sur une conférence ake na distance kuna ake na Bunagara ake na Kikwiti ake na Mbandaka ake na Basankusu ake na Monaditu ake na Mupe partout na kabe ya Komanga tona baituru na babeni partout kuna na poto to lingi suste to lingi suma ma élection to boy yo to benga jeunesse bino to ya to kuta to se mobiliser comme salom to ya to kuta biso surtout samedi le 22 octobre na adresse la moro chaussée de Tongre 4000 Liège na Kinopolis donc chaussée de Tongre numéro 200 4000 Liège na Kinopolis to ya bile pour to kuta to bare bango to boyi bale na quoi petit article 104 pourquoi parce que article 104 le peuple a le devoir de déballer la route à un individu, groupe d'individus, on va du pouvoir par force, par exemple, les institutions, elle va prescrire la constitution. Très belle élection, parce que tout le monde va dire non. Pour nous, peut-être que ça va traité. Donc, ce que vous avez accompli, c'est une bonne élection là. Tu as une bonne conférence, tu as parce que, nous avons besoin de Yamba Faïlou, tu as Yamba en 2016, à Wakaka, en Allemagne, en 2015, dans la colonne, dans Kenya, tu as après l'élection, tu as le Koutaye, tu as bien sur la porte de Mémé, tu as la place de la République, tu as le 19. Moi, personnellement, le 19, en 2019, à Bruxelles, à la Kibiso, tout ça, il y a Boketu, Patrick Tibangu, Petit Nanga de Soldambo, Guy, Commandant Esso, Maman Véro, Mondongo Étoile, Maman de Boulonnet, tout ça, il y a 4 ans, et Bélé, de Kosu, combattre tout ça, na Guy, tout na Yasso, tout préparé, Maman Paraba Sardini, alors que les choses pour la sa peuple. Comme on a dit ça, à changer votre sous, comme sur mon élection, non, tout le monde samedi, pour to baré bango route na nzela wana to kuta so samedi le 22 adresse à mon chaussée de Tongre numéro 240 Liège donc na Sine Kinopolis après adresse à Mbaliali annonce à Mbaliali le 28 biso to se mobiliser comme un seul to tel mais la pona occupation to récupérer mon so to se nga libération à Bunagana dans l'immédiateté sur le 28 ba jeune biso so patriote congolais poto tellement mbogo so botolo na batutira ba Rwanda mbogo so keleso do tala bazo bo moment so ba so lo boso na mbogo so do telema pour to ba re ba route article 63 de balobi tout le peuple de défendre de sacré de faire des choses ennemis to monguna wa kota mboka na pour défendre son intégrité territoriale to telema pour to ba re ba route to telema so to telema to kutana na ambassade ya Rwanda na ambassade ya Uganda pour na ko ba re ba to le 28 et ça dit samedi au et ça dit vendredi au semaine prochaine samedi le 22 pour Martin Faïlou to boy ba conférence à Kenya ça à la camiso de la Kosabiso to za sur le bango de monter le 28 belé vendredi le 28 ba to ça manzala misala so to buneli mboko na bisote to boy to kuma ba Patrick bo no mboka mndele to faire na mnusu ne ko koma ko mo matali ko do mboka le sel mboka to no mboka Congo mabele to mboka to le beno mboka na so to be na banguna ba Rwanda ba tuti o bole masa république à toute land na mboka na so to boy na ba contester ba Chilombo to linga to be na mnusu le 28
tokuta biso surtout na Bruxelles devant l'ambassade de Rwanda, l'ambassade de Ouganda pour nous montrer la face au monde, na soit des communautés internationales bango, des bango dans le Congo, bango Ukraine bango sur la fond bambanga, ba fond no bazo côté là, Ukraine ndenge bango sur la makuna. Mais ma Congo dans zone battu donc, sur le télémité on trotte ma place le biso, azali on a bien nous rappeler bien sous les 22 samedi au toya, tout va aller dans marché faire la conférence mais tout le monde va que ça Ingeta, les peuples gagnent toujours, le Congo ne te jamais. Ingeta.